Eloko bato mosusu bacomprendre te, toza na bolingo, mais mingi baa bacomplexe. Oh. Bacomédien mingi baka bacomplexe et puis balaka na mwa kijalousie moke. Bolingo eza, mais mwa haine wana nde moto ebotisaka mwa kijalousie, epesaka Bien te. complexe. Bato bacomprendre te, mosusu oza complexe. Ebele balobaka na bainternet wana, ebele bacritiquaka, ebele bayebi na bango vie de couple te, bayebi na bango kovivre ensemble te, bayebi même pas qu'est-ce que le mariage, bayebi même pas comment rester même 5 mois avec quelqu'un dans une même maison, vous partagez le même lit, bayebi yango même pas. Mais baza wana en premier mpona kocondamner bato, mpona kotia bacommentaire, mpona koloba du n'importe quoi. Non, José de Londres aza ndeko na biso congolais, aza ndeko na biso congolais. Est ce que nyonso ebandaki kose passer na couple na bango, il était censé ya koya koloba ngo na télévision? Oyo nyonso ya bandaki kosubir, il faut aya koetala ngo na écran? Tolobi kaka te ke non, mama Charlie nde azalaki mabe, mais non, arrêtez, botika kocondamner, botika kocondamner, parce que toyebi te, makambo elekaka tellement ebele na bacouple ya bato. Bino bozalaka wana kaka likambo enginzi boye, bokei 1500 émission: José de Londres asali boye, oh Charlie asali boye, oh Mimi Kabeya asali boye. Mais non, arrêtez, eza vie na ye. Bakabwana déjà une année yango oyo, baza so ensemble te. Moto akende asalaka na ye. Soki mama Charlie azwi mpe papa mosusu, akozwa ye susu soin na ye bien, c'est pas un problème, c'est sa vie, elle continue sa vie tant qu'aza na se na mokili. Ndeko José de Londres mpe akokanga maboko te, akozela te mpo mwasi nde abengaki ye, mwasi nde apesi ye mokanda. Mais non, eza bacirconstance ya vie. So mwasi apesaki yo mokanda, ale bokabwani, il faut ezala raison ke non, botola mokanda wana. Mais c'est du n'importe quoi, c'est du bêtise. Oyo bindele balobaka la France, c'est du bêtise, laissez-moi vous dire ça. Oh, mokanda wana azwi mpo na patience na ye, mpo na amour oyo azalaki nango na temps wana na mama Charlie, ememi mpe ntango na ye boye mayeba pase poto. Arrête, bino mokasa poto ezala ni afin eza paradis na omona te. Moto wana poto, mais asali mpe crise, akufi. Et des gens qui seront aussi corrompus pour dénigrer les artistes, pour dire du n'importe quoi concernant même José de Londres. Mais ça ne sert à rien. Nous sommes tous des Congolais. En tout cas, tomeka kotiaka kimia, tomekaka kotiaka kimia. Biso baimage ya libala, so totiaki yango mpona koannoncer makambo eza officiel, po José de Londres ata bombi olinga okitaka kini, osala un civil, bokende na devant église, bokosala Nzambe mpona famille. Déjà makambo nyonso esili wana, ezalaki mpe prédot te, mais eza déjà mariage coutumier oyo basali. Preuve en eux, son frère areprésentaki ye. Oyo bato ebele bango bao akokani na José de Londres oyo boye, non. Soki ye mpe aza briseuse de foyer, ye nde akotisa désordre, Mimi Kabeya, elle aura aussi sa part devant Dieu, hein? Mimi Kabeya, si réellement c'est elle qui a commis tout le désordre, ou soit c'est elle qui a provoqué la séparation de José de Londres et Charlie, elle sera aussi payée devant Dieu. Nzambe akomona ye, tout se paye aussi ici bas na se. Oyo tosalaka, ofuta yango te na lifelo. Soki moto nde balobaka te, lifelo ebandaka awa. Nde tozolokota papier elenge ya Kongo, Glodi Diasika, la mignonne. Hey! La mignonne. Hey, Tracy Mbelenga Pro. Hey, Tracy Mbelenga Pro kata. Maxi Bio Café yango. Akone pas demande. Hémorroïde ekodimine oyo ya diabète. So oza na besoin omela mpena kafe ya kitoko oyo, Maxi Bio Café, numero yango wana na se. Benga kaka Eric Faka, yo moko ocomprendre, mpo biso basakade kuta ngambo na omela yango. Tani nakomokomo nde ministre moko boye ya affaires étranger, onde président moko boye ya Ghana, donc rien à voir. Maxi Bio Café, tosomela yango. Bomba te mpo ozalaka yo moko. Explique moninga so aza na problème na couple, explique mama te eloko ezobongisa biso na couple yango oyo. Ok, traiter tous les maladies oyo ekutaki na nzoto. Maxi Bio Café, nga vie de loin namelaka yango. Ebongo yo ayuna? Po yango ezotraite mpe éjaculation précoce, mari de nuit, femme de nuit, envoûtement familial, biloko nyonso. So omeli kafe kitoko, atuka nimero yango wana na se. Boluka ye moko grand prêtre Eric. Bio café ekosala biso nzoto elengi, tomela kaka na bino yango. Force mbetu. Danger. Maxi Bio, Maxi Bio, café original, café original. Bandeko tomela yango, tomela yango bona sante na biso. Ezali. Nzambe toloba toloba te biloko boye toloba te Nzambe yo ozolula ya bato ya yo mpe okoki kokoma bongo na pomade awa toza na pomade awa toza ngai mwasi na ngai mpe okuma. Olingi osomba pomade naturel Awa Toza en ligne, www.awatozaacreme.com, www.awatozaboutique.com. Soit appelez au numéro 00 33 75 11 10 975. Mpo na adresse ya kosomba pomade Awa Toza, 70 rue Marcadet, 18e arrondissement, métro Marcadet, ligne 4. Pomade Awa Toza esalami na bana mboka bacongolais na banzete ya mboka Congo. Bokeba na pomade. Mpo na kovimbisa bamole, mipende, nsima mpe tolo. Somba gamme ya pomade Awa Toza, masse yango na baparti oyo olingi evimba. Nsima ya 3 mois ozwi résultat. Salut! Oh. Na pomade Awa Toza, mwasi na ngai mpe akomi na kibokoni. Na pomade Awa Toza. Maxi Bio Café yango. Akone pas demande. Hémorroïde ekodimine oyo ya diabète. Soki oza na besoin omela mpena kafe kitoko oyo Maxi Bio Café, numero yango wana na se, benga kaka Eric Faka, yo moko ocomprendre, mpo biso basakade kuta ngambo na omela yango. Tani nakomokomo nde ministre moko boye ya affaires étrangères, on est président moko boye ya Ghana, donc rien à voir. Maxi Bio Café, tosomela yango. Bomba te mpo ozalaka yo moko, explike moninga so aza na problème na couple, explike mama te eloko ezobongisa biso na couple yango oyo. J'ai traité tous les maladies oyo ekutaki na nzoto. Maxi Bio Café, nga vie de loin namelaka yango ebongo yo ayuna. Po yango ezotraite mpe éjaculation précoce, mari de nuit, femme de nuit, envoûtement familial, biloko nyonso. So omeli kafe kitoko, atuka nimero yango wana se, boluka ye moko grand prêtre Eric. Bio café ekosala biso nzoto elengi, tomela kaka na bino yango. Force mbetu. Danger. Maxi Bio, Maxi Bio, café original, café original. Bandeko tomela yango, tomela yango bona sante na biso. Ezali. Action. Voilà, fidèles internautes, bienvenue à bino nyonso bozolanda biso de partout sur le www.elengiyacongo TV officiel avec Claudie Diasuka, la mignon de la presse, la maman de Preston, de Promédie. Un grand merci na ba abonné nyonso ya Elengi ya Congo. Merci na confiance, merci na patience, merci na fidélité na bino, na ba abonné, ba abonné oyo tobanda na bango depuis, na ba abonné oyo bazobakisama kaka. Bientôt là, on va faire 100 000 abonnés, la grâce ya Nzambe. En tout cas, un grand merci na bino. Bozalaka toujours scotché, branché, connecté sur Elengi ya Congo. Je dis un grand merci à Tracy Mbelenga Pro, la main magique, le cerveau moteur. Merci à toi Tracy Mbelenga Pro, le papa de ses enfants, l'époux de sa femme. Merci beaucoup Naba. Bato tout bakomelaka biso, babengaka biso, ba remarque, ba critique eutaka de partout. En tout cas, un grand merci na bino mpe merci à la première dame de Lausanne, merci Kuyago Belisha, maman la Richambi Luwawa, elle n'a pas comme les autres. Merci à Moria Kabela, partenaire officiel, l'homme à la Porsche Cayenne ya maman Rite, merci à vous. Pourquoi pas à toi Fernando Mbaya Style, l'homme de l'arc-en-ciel. En tout cas, merci na bino nyonso. Vraiment, pour aujourd'hui, tozo beta lisolo, tozo analyser concernant sujet ya ndeko na biso Sida Bilele, mon grand frère, notre artiste, comédien José de Londres. José de Londres, toyebi ke internet elingaka bongo, internet epeli moto mpo oyebima, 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 oyebima. Mais ensemble avec vous, nalingaki vraiment tozala en direct, tofandela yango ndenge tomesana, caprice kaka ya technique ndenge ezalaka. Voilà pourquoi lelo tokoki kofandela na bino te ensemble, mais je suis toujours obligé ya koleka, ya koanalyser et puis ya kopesa point de vue na nga étant que maman, étant que jeune femme, jeune fille aussi, pourquoi pas étant que chroniqueuse, mopanzi sango. Donc je serai aussi au milieu du village et après je vais donner aussi mon avis concernant ces sujets. Voilà, tokota mbala moko na bain ya sujet na biso ya lelo. Bon, eza mpasi vraiment, bandeko ebele babengi nga de partout. Merci na bino bozalaka ata todiffuse te direct na biso, tofandela, mais bobengaka boye baposition: "Mama Glodi, lelo koleka te, mama Glodi boni, mama Glodi." Merci na bafans wana ya bien wana, baabonnés wana bobengi de partout. Bomonaki video ya libala ya comédienne Mimi Kabeya depuis Kinshasa et puis na José de Londres, Sida Bilele, oyo toyebi kazalaka na Suisse. Je le salue d'ailleurs et puis bah, félicitations na bino José de Londres na Mimi Kabeya. Donc c'est vrai, bandeko ebele bazalaki inquiet: "Oh, eza José de Londres te, bino boza bato lokuta, batitre lokuta, bino bosali boye, okokaka mobali yango okwana José de Londres." Mais là, je vous informe et je vous confirme que c'est l'artiste comédien José de Londres oyo toyebi azalaki na Suisse, aza divorcé na ndeko mwasi, soit maman, tokobenga ye mama Charlie, Charlie, le nom de la famille m'échappe, Charlie Malula, voilà. Na mama Charlie bazalaki déjà divorcé et aye kose remarier à nouveau avec l'actrice ou soit la comédienne Mimi Kabeya. Mama na likambo eza nini? Tofandela yango, tolobela yango biso na bino na bandako ozolanda biso. Pourquoi ntango likambo eyaka, bandeko na biso ebele ya diaspora, bacongolais surtout, et pourquoi bakondanaka toujours kaka ka moko, surtout na makambo etali badivorce na bacouple ya bato? Bien sûr, ka ya ndeko José de Londres, mwasi nde abengisa ye, mama Charlie abengisi ye ndenge ezalaka bolove, olingi star, balaka bastar, bacomédien ba bastar, biso nyonso mpe tokóma bastar oyo tolinga monde ya TV. Donc toexposa bavie na biso ndenge ndeko Charlie basala bolingo na bango en distance na José de Londres, ti ye kosala na bolingo wana, mama Charlie basali baeffort ke non, José de Londres aya na Poto, na Suisse précisément, place mboka bakumwa pape bazali ya bien rêvé. Bino bongo nanga kumwa pape, je vous salue. Place ba première dame de Lausanne bazali, merci koya gobelisha mama na Region du Luwawa. Voilà, José de Londres akoma mpe Suisse, basala bolingo na bango, baboti mpe bana mibale, tititititi, kovanda, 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 esimbi te, ça n'a pas tenu. Moto na moto abendai na ka na ye. Il y a de cela une année déjà oyo José de Londres abima na ndako wana, bazalaka susu ensemble te. Bandeko ebele bazokondane José de Londres ingrat, oyo bacomédien baza boye, oyo bacomédien basali boye. Na monde ya lelo, boyebi combien de couple oyo ezodivorce awa na Poto? Boyebi combien de bato oyo baza keno mwasi abengisi ye to mobali abengisi ye, aye awa, changer face? Mais d'ailleurs, mpo na artiste ya comédien José de Londres, eza même le contraire. Ntango ya ye, bazozwa temps na bango ya kokondane kaka mibali bacomédien, précisément José de Londres na affaire oyo. Mais non, arrêtez, mais non, c'est quoi ça? Pourquoi tokoki kozala baréaliste te? Ebele balobaka na bainternet wana, ebele bacritique. Bakritikaka ebele nini, bayebi na bango vie de couple te, bayebi na bango kovivre ensemble te, bayebi même pas qu'est-ce que le mariage, bayebi même pas comment rester même 5 mois avec quelqu'un dans une même maison ou partager le même lit, bayebi yango même pas. Mais baza wana en premier mpona kokondamne bato, mpona kotia bacommentaire, mpona koloba du n'importe quoi. Non, José de Londres aza ndeko na biso congolais, aza ndeko na biso congolais. Est-ce que nyonso ebandaki ko se passer na couple na bango, il était censé ya koya koloba yango na télévision? Oyo nyonso ye abandaki ko subir, il faut aya ko etala yango na écran. Tolobi kaka te que non, mama Charlie nde azalaki mabe, eza ba mésentente ya libala. Bien sûr tobalana pour le meilleur et pour le pire. Ntango ozwi ja courage ya kobengisa moto olongoli na ye Congo 8000 km inde inde, aye akomi Suisse, ema mwana liboso ya mibale, vraiment ntango esimbi te, moto akomi ntina motema niveau. En plus na affaire oyo boyebaka ke José de Londres Sida Bilele, Apesi ye mbote place azali, ya na biso, leki na biso, ndeko na biso, artiste na biso. Surtout bango nde bavalorisa mpe mboka biso bandenge ebele, basepelisa biso mpe na comédie na bandenge ebele. Faut boyeba yango ke ye azalaki te ke moto aza na posa ya kodivorce mbala moko to ya kobima na ndako wana. Non, makambo ekomaka bambila baya plus de trois fois, ekoma ya kosimbanaka bambeli, makambo boye ezonga boye kita boye, nyonso eza ya koloba na télévision te. Soki ezalaki ndeko na yo, okosepela comme kaka mwasi nde moto abengai na Poto? Donc il faut akoma malmené, il faut donc vie na ye ekoma yango kaka esuka nango kaka bongo lokola prison. Mo non, on n'est pas condamné d'être ensemble. Même biso nde tobalana boye na batracy po, mais heureusement biso tozwa temps ya koyebana, tozwi temps ya koyebana ke non, le ezala na place nango, la ezala na place nango, kopo lutu boye boye, Claudia alingaka boye, Tracy alingaka boye. Eza quand même mpasi mpo likambo oyo eya kaka boye, emema biso na badivision. Mais babolingo eza ke non, boyebani bizaleli te, bokosana, kosala basemblant na baréseau sociaux, na batelefone boye boye. Omoni artiste bolingi, soit fille moko boye, mama moko boye ya mikili bolingani na batelefone, bokosala basemblant. Ntango bokóma sur place, eza yango moko te. Et surtout oyo avandi na Europe, aa na bacaractère na ye, na kibomwasi na ye. Toyebi biso nyonso basi misusu ya Poto ndenge base comportaka. Mobali auti Afrika, ye ke onga nde jo, ntango oya awa buka mapeka. Sikoyo on ne sait jamais, toyebi te nini oyo ese passe ya grave na kati ya couple bongo esalaka non, bakoka kosupporte pire yango te, bakabwana. C'est ça. Mais ntango likambo ekoyi, totika kokondane, topesa bango chance. Ezala la dame Charlie Malulu ya bisika akei, mpo tozoyoka yango na baréseau sociaux, tozomona yango. Y a des gens qui disent que non, apasse message ke non, boye esenga dana alinga mobali na nga boye boye, ezalaki problème te. Ebongo ntango José de Londres ake abali mpe officiellement, azwi makambo te ou bien sente te, ake valoriser na ye Mimi Kabeya, mpo eza kaka Mimi Kabeya. Ben mieux vaut kozala na moto oyo oyebi, peut-être ayebi Mimi bien koleka. Aboyi atombe su na baerreur oyo, aboyi lisusu abenga azala susu divorcé quelque part, ou bien babenga ye susu semeki pour soki la troisième fois oyo bato bakoyeba, ou la deuxième fois so ndeni. Mais non, arrêtez, botika kokondane, botika kokondane, parce que toyebi te, makambo elekaka tellement ebele na bacouple ya bato. Bino bozalaka wana kaka likambo enginzi boye, bokei 1500 émission: José de Londres asali boye, oh Charlie asali boye, oh Mimi Kabeya asali boye. Mais non, arrêtez, eza vie na ye. Bakabwana déjà une année yango oyo, bazala so ensemble te. Moto akende asalaka na ye. Soki mama Charlie azwi mpe papa mosusu akozwa ye susu soin na ye bien, c'est pas un problème, c'est sa vie, elle continue sa vie tant qu'aza na se na mokili. Ndeko José de Londres mpe akokanga maboko te, akozela te mpo mwasi nde abengaki ye, mwasi nde apesi ye mokanda. Mais non, eza bacirconstance ya vie. So mwasi apesaki yo mokanda, ale bokabwani, il faut ezala raison ke non, botola mokanda wana. Mais c'est du n'importe quoi, c'est du bêtise oyo bindele balobaka la France, c'est du bêtise, laissez-moi vous dire ça. Oh, mokanda wana azwi mpo na patience na ye, mpo na amour oyo mpe azalaki nango na temps wana na mama Charlie. Ememi mpe ntango na ye boye mayeba pase Poto. Arrête, bino okasala Poto ezala ni afin eza paradis na omoi te. Moto aza na Poto mais asali mpe crise, akufi. Moto aza na Poto mais Poto kaka ya kombo, asalaka nde eloko moko te, akokaka ne mpe kayu te, avanda na ye, mais kombo kaka Poto. Poto événement te, eza na bato ebele. Biso touti Kinshasa, on vivait mieux. Toyebi a tovivre kaka bien pour dire ke eza kaka mboka nde bamboka nyonso. To toyaka na bamboka eza mpona social evanda. Bana education evanda, santé kutu n'en parlons pas. Mais poto eza te ke nonso outi Afrique nde oye poto nde fin du monde, donc faut okoma esclave, okoma oyo balobaka nini, okomi mobobe, okomi boyi, voire même mpona kaka mwasi nde alongola uta Afrique. So mwasi alongoli yo en Afrique, aye na yo na poto, seke alingaki yo, seke amonaki yo nde ntango mpe mwasi adeside ke yo lisusu te. Sikoyo okoma na niveau ya kobotola mokanda mpo ani wana ekomi tokoloba ndoto to eza su normal te, komi motema mabe pene ya ndenge mabe, mpo ntango aboteli ya mokanda, oza mpe mieux placé mpe ya koboma ye mpe, mais voire même non. Namoni bandeko ebele, nga mpena soki nga mokanda wana nabotoli. Oh, mais arrêtez bongo. Temps oyo joe l'autre apasaki ensemble na ye, mpo ani mpe azala mpe bénéficiaire, il faut pas bénéficier na part na ye, toloba ta bongo, parce que bana baza na kati, baboti bana. Mokanda eza rien à voir na bolingo to nini. Tolongola baidées wana, bapensées wana ya kocondamner oh José elonga boye. Non, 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 parce que oyo nyonso elekaka na bacouple ya bato, toyebi te na histoire oyo, toyebi te soki boyebi te. Pardon, boyebisaka na, excusez nous, boyebi te, parce que vous êtes là toujours, tout le temps à condamner les gens, et surtout na histoire oyo bato ebele bazocondamner oh José Lelandre, Nzambe akomona yo, Nzambe akofuta yo, sala boye, sa boye. Mais non, boyebi te nini oyo mobali wana basubir, boyebi te. En plus bazalaka lisusu ensemble te, bazalaka lisusu ensemble te. Il a le droit de faire sa vie, akovanda bongo te, likombe te. Ata azwi mwasi na Kinshasa, eza mabe te, parce que ayebi ye mie, alingi ye nde acontinue reste ya vie na ye mobimba, atombe so na baerreur te, un jour bakabwana lisusu, parce que azwaki bolingo ya distance. Ntango bakomi sur place, esimbi te. Ndenge moko mpe na cadre ya mama Charlie, amoni ke bolingo ya Afrique eyelinga a na mikili, esimbi te, nakoluka mpe jo na ngai na baSuisse, soki wapi, soki wapi na mikili, navandi na stabiliser makambo na ngai na bana na ngai oyo. Mais botika bango, ça ne vaut la peine nyonso yango baémission songolo pakala mata boye. Non, on ne fait pas ça. Bien sûr, bavie na biso toetala yango na baréseaux sociaux, toetala yango monde entier, mais non, ntango likambo ekweli baninga, quand même boyebaka un peu ko réfléchir, kotala nanu. Biso tozala topesaka bino bainformation, babalana na kuzu, babalana nini, mais libala kuzu ezalaka te. Tant que bobengi bainvité, baye, boyebaka selfie ekozala, image bakozwa kaka. Soki boboyi caméra, bopesi caméra, moto akotia telefone boye, boyeba te or azozwa baimage. Et surtout baza baartiste ya comédien, bayebani. Toye nano na part nanu ya Mimi Kabeya. Bato mpe bacondamner ye, Mimi aza mabe, abomi libala. Bato bayambaka ye na émission, aza hypocrite, awanganaka boye boye boye. Lelo siko oyo nini? Mais non, elle a raison, elle avait bien fait, elle était sage, elle était discrète, parce que makambo ezalaki nanu officiel te. Akoya koloba te teke na yenga naza mosa José de Londres boye boye. Non, à ce moment là elle ne devait pas faire ça. Elle était sage, elle était discrète. Soki etangamaki ya ye, eza destin na ye, yango wana ekokisami bongo. Bino bokotika koloba apanzi libala moninga, ekofutamela ye. Mais non, oyo eleka na libala wana toyebi te. Bamanicoso eza tellement ebele, bato bakoleka na bainternet, bakoloba tellement ebele, bato mpe bakozala mpe corrompu, bakoleka même na bainternet. Et des gens qui seront aussi corrompus pour dénigrer les artistes, pour dire du n'importe quoi concernant même José de Londres. Mais ça ne sert à rien. Nous sommes tous des Congolais. En tout cas, tomeka kotiaka kimia. Tomeka kotiaka kimia. Biso ba image ya libala so totiaki yango mpona koannoncer makambo eza officiel. Po José de Londres ata bombi olinga okitaka kini osala un sous civil, bokende na devant église, bokosala Nzambe mpona famille. Déjà makambo nyonso esili wana, ezalaki mpe prédot te, mais eza déjà mariage coutumier oyo basali. Preuve en eux, son frère areprésentaki ye. Oyo bato ebele bango bao akokani na José de Londres oyo boye. Non, donc bandeko bakongo, tomekana mpe kocomprendre. En tout cas, mama Charlie Malula, de vue boye nayebi yo te, mais nakosala barecherche même sur internet, nakomona yo même de vue. Nayebi ke bino boyebi biso, parce que bolandaka biso, tokɔtaka na bandako na bino sans kotuna baavis na bino, toujours na bainformation topesaka bino. En tout cas, mama, zala vraiment na motema ya bomama kaka. Nayebi ke esalaka mpasi, ata bozalaka su te, mais esalaka mpasi omona bana wana, esalaka mpasi. Mais quand vous avez eu la décision de vous séparer. Bosala ba procédure na bino, là on ne sait pas, entre guillemets. Bosala ba procédure na bino, soki ba juge si bakata makambo, soki bokenda bino ba tribunal wana, etali ka bino moko. Entre parenthèses, mama Charlie Malula, zala na motema ya bomama. C'est bien. Libala oyo tomekaka esimbaka to mpe esimbaka mpe te, Nzambe nde ayebaka lobi na biso. C'est vrai, otala o mobali oyo nasalela ye boye, mobali oyo nasalela ye boye, oui, mais mobali wana mpe alingaki yo. Kotala kaka mabe na ye te, tala mpe babolamu na ye, tala mpe de Londres oyo olingaka, oyo oyebaka, oyo boboti na ye bana, mpo bana na bwana obota na sa kwiti te, ezalaki na bolingo. Bwana obota na sa kwiti te, ezalaki bolingo. Donc tala mpe babienfait na ye, ata ya mokie, ata ebele te, kafumbaka te oyo bamillion te, mais ata ya mokie, tala babienfait na ye, tala ntango bopase na ye. Bon, fongola motema. Ntango esimbi te, mama Charlie, nayebi kozolanda nga, ntango esimbi te, fongola motema, tika mokili eloba oyo ekoloba. Motema na yo na Nzambe témoin. Soki yo oza na mabe te, yo na Nzambe témoin. Soki José de Londres ye nde aza ingrat ou bien ye nde aza na mabe, motema na ye témoin. Na moment oyo, y a rien qu'on peut faire. Ata oloba botola mokanda, ocompliquer noka basituation. Mama, tika Nzambe afuta yo na bienfait oyo yo osali. Ndenge ozomona yango eza bienfait. En tout cas, là, je t'encourage, bravo. Voilà, oza mama moko très courageuse, c'est à féliciter, mpo eza mingi te. So moto asala eloko alingo asala bwana bolingo, en tout cas, zalaka na motema wana, Nzambe akorécompense yo na bandenge ebele, sans blague. Kolanda mokili te. Famille ya mama Charlie, nayebi ke bolanda ngai, bomela mai ya pio. Soki etangamaka ke no Charlie Malula kozalaka na de Londres tia kokotaka mabele, bakozalaka linga ozala loi nature, moto alingaki ya kokabola bango ezala te. O mimi ye, o songolo ye, o mpakala. Mais soki mpe etangamaki te, esengaki kaka ke non, Charlie moko boye alongola de Londres moko boye na Kinshasa, akóma na Poto, mpo mpe baprocédure na bango ekende boye, babota bana moko boye, e na ntango boye bakokabwana mpo bakoyokanaka susu te. Ekokisami mokano ya Nzambe. Tokoki kokweyisa likolo te, ekóma na se, ekóma likolo, non. Voilà, c'était un peu ça mon message. Bandeko bapanzi sango, bino boyebaka nyonso, bino bozalaka na bato nyonso, en tout cas, arrêtez avec ça, c'est pas bien, c'est pas bien. Bopesa baninga kimia, botika, botika, botika. Même epai ya Mimi Kabeya, elle est une femme, peut-être elle attendait aussi le mariage, occasion epesameli, elle ne peut pas aussi louper ou zapper ka boye. Peut-être c'est sa destinée, comme on le dit, hein? C'est sa destinée. Soki ye mpe aza briseuse de foyer, ye nde akotisa désordre, Mimi Kabeya, elle aura aussi sa part devant Dieu, hein? Mimi Kabeya, si réellement c'est elle qui a commis tout de désordre ou soit c'est elle qui a provoqué la séparation de José de Londres et Charlie, elle sera aussi payée devant Dieu. Nzambe akomona ye. Tout se paye aussi ici bas na se. Oyo tosalaka, ofuta yango te na lifelo. Soki moto nde balobaka te, lifelo ebandaka awa. Oloni manga, okobuka manga. Oloni ndunda, okobuka ndunda. Si réellement elle avait mal fait ou soit a créé ba désordre songolo pakala, Mimi Kabeya, en tout cas, c'était ça le message. Bandeko, nayebi ke bokolanda nga de partout. Ezalaka pasi parce que eloko babengi séparation, divorce, epesaka mpasi, parce que otala omesani na famille na yo, otala bana baza wana. Lelo papa ake na ngambo, mama ake na ngambo, ekomi mpo mona bana e mosusu boye boye boye. Sikoyo yebisanga, mama Charlie, lelo obotoli mokanda, papa José aza na mposa mpona bana, aza alongo sikoyo Suisse, soki akozonga Congo ye, soki akosala nini, sikoyo na mposa amona bana. Bana mpe baotuna: "Mama, on veut voir papa", parce que bada na bana oyo bada na ba 5 ans. "Mama, où est papa? Maman, est-ce que bana poto kaka nde bazalaka? Maman, on veut voir papa." Osa ndeni papa obotola mokanda, ana droit ya omona bana na ye te. Mais non, surtout baafricain, aa baafricain. Mama nabi, mama Charlie, zongisa motema nsima, fongola motema, sala chemin na yo, la vie continue. Etant que mama, etant que mwasi, okozwa lisusu kaka moto oyo mpe akosimba o malamu koleka même sida bilele. De même que José de Londres, papa poni chemin na ye, azwi Mimi Kabeya. Bandeko wana mpo bacomédien balingana bango na bango bacomédien, mais non, c'est faux. Mpo ani ti lelo président Caleb na abali comédienne moko te, ou soit aziemisi, nde balobaka na lingala, aziemisi comédienne moko te. Mais non, c'est pas ça. Eza kaka motema moto, place ebetaka, place etutaka, place elalaka. Okolinga ozala na moto oyebi ba caractère na ye bien ke mutu moko boye azoyelo ba million mais oyebi ba caractère na ye te, ça ne sert à rien. Un grand merci à Tracy Mbelenga Pro, la main magique, le cerveau moteur. Merci en tout cas. Bandeko bapanzi sango, eza nango sujet te. Botika bato basala vie na bango de couple, oyo aponi chemin na ye, aponi chemin na ye. Donc mama Charlie, message eleki kitoko, olandi ngai. Zala pe na motema bo mama, sambela pe Nzambe mingi apesa yo kimia na motema, de même que sa famille aussi, ça choque, mais et quand même la paix et l'amour. Bozalaka neti dela ndonga aza ndeko na bino moko boye, akenda mikili moko boye, mwasi moko boye babalani na ye, banyo, ou soit mabe moko eleki kuna bakabwana, ele mwasi wana sikoyo aza dela ndo ndeko na bino, ele mwasi wana abotoli ye mokanda boye boye, vie pe soki na wana Suisse te, vie pe soki na poto te, ata obotoli mokanda, akokende na mboka moko boye susu, papa amwana mobali pour akaskade, la vie continue. Donc esalaka eloko moko te. Donc c'est un peu ça. Donc botika pena bato bazosala ba campagne ya mabe, mokanda wana kende kotumba yango soki wapi mokanda, mais non, c'est du bêtise. Merci à la première dame de Lausanne, merci pour Yago Belisha, maman Larry Djandou Luwawa, elle ne fait pas comme les autres depuis la Suisse, nayebi ke bokosola pe susu na ya José ndenge moko na bakumu ya park, bokosola ebele mpe na ya José, bokosola mpe na mama Charlie, mpo nayebi ke bino nyonso boza na Suisse wana. En tout cas merci na bandeko tu bozalaki branché entrée ya kolanda biso. Mimi Kabeya est bel et bien mariée à monsieur de Londres, José de Londres, Sida Bilele. Ya José mikolo otiki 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 kojouer, ozozaza mingi na bascène te. Ah, nayebi yo mpena kote wana ya makila, donc oza artiste moko osalaka biso babien. Merci na bacomédien nyonso, Anse Luzolo, ba joyeux anniversaire ezocontinue kaka. Merci na bino nyonso. Merci beaucoup. C'en est fini pour aujourd'hui. Restez branchés sur Elengi Congo. Je vous aime beaucoup. C'était la Glorie Jasuka, la mignonne de la presse. Un grand merci à tous les abonnés. Je vous aime beaucoup. C'était juste pour éclaircir quelques points et puis donner quelques conseils na bandeko to balandi biso, surtout baconcerné ya likambo oyo. Je vous aime beaucoup. Bisous. On se retrouve prochainement avec un nouveau numéro. Ne quittez pas, ne zappez pas. Tokozala sous direct au fan de la yango. Bopesa mpe bapoint de vue na bino kaka nde tomesala en ligne avec Glody Jasuka. Bye. Nde tozolokota papier, Elengi ya Kongo, Glodi Diasika, la mignonne, hey! La mignonne. Hey, Tracy Mbelenga Pro. Hey, Tracy Mbelenga Pro kaka.